Bonsoir, shalom peuple de Dieu, que Dieu nous bénisse abondamment. Vraiment na pokwa lelo na bandeko nyonso o balandaka biso na kati ya chaîne ya ministère de la repentance TV pe na kati ya chaîne na biso lisusu ya Paul Bwakasa TV na YouTube ainsi que na kati ya ba groupe na biso nyonso pe page na Facebook ministère de la repentance TV. Vraiment topesi bino mbote na kombo na Yesu eti lolenge boyebi kobelema lisusu na vendredi moko kitoko na soirée moko kitoko na moment na biso ya losambo oyo ezalaka intercession générale oyo toyaka mpona kobondela surtout mpona bomoi na biso mpona barequête mpona bamikumba baengagement baame oyo tozwa baprise en charge mpona koveille kobondela sur les âmes perdues aussi. Vraiment que Dieu vous bénisse abondamment. Je suis aussi dans la joie d'être avec vous. De même que Naebi Kopé Sabino Bambote, de même que Naebi Kola Pambola Bino. C'est de même aussi avec moi. Je suis aussi heureux d'être dans la présence de Dieu. Parce que Ezalagalo Komoko Oba Força Kayango Mutute, To Oba Obija Kayango Mutute. Ezalaka eloko evandaka na motema esalamaka automatique na kati ya moto ke moto ayebake il faut toujours azalaka na rendez-vous azalaka na un moment oyo esengi na ye ayeba kodisposer po ete ya koya kosola na papa to pe na kolo Messia. Bien aimés dans le Seigneur, sans plus tarder, comme nous sommes toujours en train de continuer notre série de services et de prières. Et si nous lisons dans la Bible, dans la Bible, et plus précisément dans le livre des Colossiens chapitre 1er, les versets 12-13, la Bible a dit: rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage de saints dans la lumière, qui nous a délivrés de la puissance de ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Alléluia. La Bible nous dit que tu à chaque fois qu'on peut s'arranger action de grâce, qu'on Nzambe papa oyaza na likolo, oya sala ete lelo oyo tokoma ba héritière, oya sala ete ngana yo tobikisa matolonga na kati ya bokanga nyonso ya molili, po tobengama lelo oyo ete bana na ye to pe tozwa pe accès wana ya kokota lisusu pe ya koyeba kokota na kati ya ndako na ye to pe na bokonzi wa ye na nzela ya bolingo oyo ye atiaki na kati ya mwana na ye se moko. Bien aimé na pokwa lelo, avant toute chose nous voulons vraiment kotonda kombo Nzambe wana, kopesa ye merci, kozala reconnaissant pour na bolamu na ye, kozala reconnaissant lolenga bateli biso, ainsi que pour sa grâce, ainsi que pour sa bonté. Kokoba na vendredi ya suka ya mois ya janvier oyo pote ba okota mbula susu to ba okota susu, je m'excuse, mois ya sika oyo tozobanda awa par la grâce de Dieu la semaine prochaine, mois ya février, et oyo ezali vendredi na biso ya suka na kati ya mois ya janvier moko na 2024 oyo to zui grâce ngana yo ya kobelema lisusu na présence ya kolo. Bien aimé, car en Bible le biete na kati ya livre Colossiens chapitre 1er, le verset 12 à 13, le biete Nzambe wana abikisi ngana yo alongoli biso na nguya nyonso ya molili pe ya ténèbres po ete lelo ngana yo likolo ya mwana na yese moko oyo akitaki na siya mokili oyo ayebi kotransporte biso pe kokotya biso na bokonzi to pe na ndako na ye. Bien aimé, ezali une grâce, ezali une faveur yango ete kobengama kaka mokristo, kobengama chrétienne, kobengama kaka moto oyo nyonso oyo recevoir évangile la kolos Messia évangile wana yebake ezali eloko moko à chaque fois faut retourner la rango Nzambe, faut repesa ka merci, faut koloba ke l'Éternel Dieu est bon, ainsi que komona bolingo na ye kokobisa biso na vendredi ya suka ya mois ou ya janvier
Bien-aimés dans le Seigneur, nous allons glorifier Dieu, nous allons dire à Dieu merci, nous allons prier, nous allons être conscients, nous allons mettre et aborder, ouvrir encore nos bouches, de parler à Dieu, merci na moya lelo, ainsi que na soirée à lelo, bisike zami tokobi na kobondela na kombo na Yesu. Père éternel, Jéhovah Jireh, tu es liboso na yo na moya lelo, tu es la présence na yo, pour na kotonda kombo na yo, tu peux sur merci na tsongwa lelo na moya lelo na pokwa lelo, lolenge o bateli biso, lolenge o protéger biso, lolenge oyo lingi biso Yahweh, totondi kombo na yo yo bateli mabota na biso. Obateli bana bandeko baye nyonso oyo tovandaka tozalaka na bango Yahweh na kati na mabota mpe na misala oyo toza kosala mpe na kati ya œuvre na yo yoyebi koveiller sur nous yoyebi susu koprotéger biso Yahweh, de nous faire encore grâce ce soir Yahweh, d'arriver et d'intégrer cette soirée Yahweh. Ce n'est pas facile. Car en le na kati livre à Colossiens chapitre 1 verset 12 à 1 le TV toujours rendez grâce et grâce et nous rendons grâce à toi, à Dieu qui nous a fait, à Dieu qui nous a donné cette capacité de devenir tes enfants, d'être vraiment tes enfants. Yamoto kumisi kombo na yo na moya lelo Yahweh, po zali malamu mingi Yahweh. Merci Yahweh, nous te glorifions. Pour un moment où au porteur au Pessibiso, Yacobé est dans la présence de Père de gloire. On a vu ton amour, on a vu ta main puissante, on a vu aussi ta bonté dans nos vies, Père de gloire. On a vu comment tu nous as secourus, comment tu as veillé, comment tu as mis ta main sur nous. On a contemplé cela, Père éternel. C'est ainsi que nous te glorifions ce matin. Nous te levons ce soir, nous te levons ce midi, pour te dire que Yahweh, yo sali malamu mingi Yahweh, yo li ko batela biso, koko bisa biso na moment oyo, ko sala biso ngolu moko ya malamu, ngolu moko parfaite Yahweh, de voir vraiment ta bonté, ton amour Yahweh, ton amour envers nous Père éternel. Tu nous as pas délaissés, tu as veillé sur nous, malgré les tempêtes, malgré les tempêtes, malgré les moments difficiles Yahweh, malgré les circonstances Yahweh. Toi, tu as veillé sur nous, tu nous as protégés. Yahweh, merci. Koko basuna kati ya mbula oyo, kotambola Yahweh, koko bana fait à moi oyo, kasiming bakomi na kati ya moi oyo te bakoti pe yango te pe bakoti pe mbula oyo te bakomi pe na moi oyo te Yahweh, kasi yo kotisi biso bateli biso, kotambola tokotambola kati ya mbula oyo. Tomoni ete Yahweh, ezali makasi na biso te, ezali nguya na biso te, ezali ete ba force na bisoté, topé nos propres volontés Yahweh, mais c'est par ta volonté, mais c'est par ton amour que tu as fait cela, que to koba, to zalisama, to mona, pourquoi, to mona, mokola lelo, to mona, butuya lelo, to mona, to komana mokola lelo, Père de gloire, car ce n'est pas facile. Car c'est une grâce que tu nous as fait, car c'est une faveur que tu nous as accordée, Père éternel. Moi, je te bénis, Père de gloire, parce que je bénis ton nom, Père de gloire, parce que tu as protégé ma vie, tu as protégé la vie de ma femme, tu as protégé ma maison, tu as veillé sur ma famille, tu as veillé sur mon ministère, Yahweh. Yangona kumisi kombo na yo, yango tone toli kombo na yo, na pokwa lelo, tope sio sous le kumpe ma sanjoli, parce que yondo bongi na yango, yondo mérité na ko kumisa, yondo mérité na ko tombola, yondo mérité na ko élevé. Oh Père éternel, kumama na yo, sanzola mana yo, nettoie mana yo lisusu, pour être yo bongi na ko kumisa. Dieu Père éternel, Dieu Jéhovah Nissi, Dieu de gloire, Dieu de bonté, Dieu de grâce, Dieu merveille. Oh Père éternel, Yozanzambe, oh Père éternel, nous te glorifions. Namoyalelo, oh l'amour, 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 l'amour vrai, l'amour qui n'a pas de fin, l'amour, l'amour, l'amour véritable.
C'est toi notre Dieu. C'est toi notre Dieu. Tu as montré cet amour afin de poser cet acte, de donner ton Fils unique, Yahweh, de mourir pour nous, afin de nous délivrer de toute puissance, de tout engouilla. Il y a mon Lili qui retenait nos vies, nos familles, nos maisons, nos enfants. Mais Père éternel, toi tu as montré cet amour, tu as fait cet acte-là de nous délivrer, Yahweh. Yango to kumisi kombo na yo, yango to élever kombo na yo, yango to glorifier kombo na yo, yango to tomboli kombo na yo. Père éternel, kumama na yo, Père éternel, sanzola mana yo, Père éternel, na pourquoi lelo Yahweh, tu es na présence na yo, te commission malgré nos difficultés, te commission malgré nos circonstances, te commission kombo na yo, pour ozamala mo mingi, pour mériter yango, na butwa lelo, Yahweh kumama na yo, mon santo na Israël, kumama na yo, la manne cachée, kumama na yo, le roi des rois, kumama na yo, Père éternel, yoza bolingo ya solo, yoza makasi ya solo, yoza mokonzi ya bakonzi, yango to kumisi kombo na yo, yango to netoli kombo na yo, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Jireh, oh Adonai, kumama na yo lisusu, tomama na yo lisusu, oh Yahweh, yo bateli biso, yo tiki biso te, yo tie biso loboko, yo simbi biso, yo talisi biso ete, à combien de fois tu es bon, à combien de fois tu es merveilleux, à combien de fois tu es digne d'être élevé, à combien de fois que tu mérites cela dans nos vies, Père éternel, pour te bienfait, pour ta bonté, pour te merveille, pour te dire que Yahweh, everlasting Father, toi tu es le comparable à Dieu, everlasting Father, toi tu es un bon Père, un Père qui veille, un Père qui ne délaisse pas ses siens, ses enfants, toi tu as veillé sur nous, depuis le début jusqu'à là et jusqu'à la fin, jusqu'à cet âge, Yahweh, nous bénissons encore ton nom, nous glorifions encore ton nom, nous te bénissons, nous te glorifions, nous t'élevons. Oh Yahweh Kumamanayo, dans chaque circonstance, nous ne manquerons pas de te dire merci. Merci Yahweh, merci pour na bolamu, merci pour na manso, merci pour na oyoko bakosala pe ko accomplir na mo inabiso. Merci Yahweh, yango to kumisi kombo na yo na kombo na Yesu Messia. Et l'amour éternel qui me soutient. Oh merci Jésus. Kumama na yo na moya lelo. Totomboli kombo na yo. Mon santo, mon santo, mon santo. Tolobi ete ozali 3 fois saint. Toi tu es sans sang. Yango toye liboso na yo. Pona koloba ete yozali libanga oyo tosappuye epai na yo. Yozali libanga oyo ezopesa biso force ya ko respirer, force ya kotambola. Yozali rocher oyo yosimbi biso. Yozali rocher oyo bateli biso. Yozali rocher oyo ezopesa biso makoki pe makasi ya kotambola. Beleme bisiki ezwami yo. Ozokoba koyebisa Nzambe. Koyebisa Nzambe par son amour ayokela biso mawa. Par son amour qui ait pitié de nous. Par son amour ayeba ko effacer nos transgressions. Par son amour ayeba ete ko laver biso kolongola. Nyonso oyo eza ko nui, nyonso oyo ezosala ete biso toyeba kokoba te kotambola na Nzambe wana na kati ya sincérité, na kati ya bosolo, na kati ya kodomere to pe na présence na ye. Ozoyebisa Nzambe ete yeba kosala yango na butu to pe na pokwa lelo na ma ozobondela na biske zwami yo yebisa Nzambe par son amour amema yo apta yo okota ozalisama na kati na ye na kombo na Yesu Messia. Père éternel, Dieu vivant, Dieu vivant, Dieu d'amour, Dieu de paix, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de faveur, Dieu de merveille. Tu es l'unique et le seul, l'unique est Dieu. Yahweh, nous venons encore devant toi pour pleurer et pour demander ta miséricorde, Père éternel. Dans nos vies, dans nos marches, Père éternel,
Tosenga mawana yo par ton amour saint. Aie pitié de nous. Par ton amour véritable, Père éternel. Accueille-nous, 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 accueille-nous. Reçois-nous. Yamba biso na présence na yo. Yamba biso liboso na yo. Yamba biso. Eh Yahweh, yo tika usote. Peut-être bozangi na ngai, peut-être kolila na ngai, peut-être ba pensée na ngai, peut-être o ngana zomona, peut-être ba circonstance, peut-être ba réalité na ngai, peut-être o ezokomela ngai, peut-être o ezokanga ngai, peut-être o ezosimba ngai. Parfois ezoblembisa, parfois ezokanga, parfois ezobuka, parfois ezorendre nga Père éternel. Nabosana, à combien de fois par ton amour que tu veux que je demeure, que tu veux que je sois, que tu veux que je habite, que tu veux que navandisama na présence na yo. Yango ete Yahweh na sengi lisusu. Yango ete Yahweh na songi na présence na yo. Yango ete Yahweh na sengi lisusu. Kwela epai na yo Yahweh na sengi ete na moment o Yahweh ngana eko luka yo, na eko intercéder, na eko taliso ete Yahweh na sengi lisusu Yahweh par ton amour yo yambangai, par ton amour yo accueilli ngai, par ton amour yo tala ba défaut te, yo tala ba incapacité na ngai te, par ton amour yo recevoir ngai lisusu. Oh Dieu tout-puissant, oh Dieu tout-puissant, oh Dieu tout-puissant, car tu dis par ta parole que tu nous as délivrés, tu nous as rachetés, tu nous as fait le rachat. Tu as coupé cette corde-là. Tu as coupé cet lien-là qui nous réunit, qui est en train de nous lier dans le lien démoniaque ou satanique, dans la puissance démoniaque, Père éternel. Tu as coupé cette corde. Tu as coupé cet lien, afin que nous soyons libres. Afin que nous soyons libres. Père éternel, Giovanni ici, Yahweh, ainsi que Yahweh na kombo na Yesu. Oh! Na kombo na Yesu. Bien-aimé bisike zwamio na même attitude wana ozokende koyebisa Nzambe papa nazongi liboso na yo. Selon le livre de Jonas chapitre 2 le verset 1 tu n'as 5. Je sais que ils en ont obaebi histoire ya malamu ya Jonas et qui est Jonas. Mais malgré la marche de Jonas, malgré sa vie, malgré comment est-ce que Dieu lui avait visité à Talissier, à Pessier, à l'obieni nesengi ya sala, et Nzamba Talissier était ye akende na Ninive pour akende ko annoncer la bonne nouvelle ko ebisa o ye alobi po na lingomba wana. Bien-aimé, ce soir ngana vandi na angle wana te. Ce soir ngana vandi na kati le chapitre 2 dans le verset 1er tina 5. Alingo faire comprendre eloko moko bisika wana ete à partir du verset 1er vous allez voir que Jonas avait réalisé que nyonso oyo azobika na parcours na chemin na ye ayo comprendre que non c'est Dieu. Alors c'est Dieu. Alléluia. Il a compris que nyonso oyo azokuta na nyonso oyo azoleka nango ezaka Nzambe oyo apesaka nzela na eloko so. Po soki apesi nzela te kasi eloko oyo ekosalema lisusu te, to eloko oyo olingi obikela wana kasi yo kobikela yango te, to eloko oyo oza koevite komela wana ekokomela yo, parce que yende azali arbitre central, yende azali oyo alobaka eloko pe. Bible lobi ete l'Éternel fit venir un grand poisson pour engloutir Jonas, et Jonas fit dans le ventre du poisson 3 jours et 3 nuits. Alléluia. Il veut dire que Zambenda tindi mbisi ya monene akende komela Jonas. Balobite ke Satan nde atindi bajane ya molili bakende kokanga via Jonas. Balobi eloko wana te.
balobi ke nzambe nde atindi poisson akende kosala nini ake komela Jonas, gros poisson, grand poisson, ake ameli Jonas. Alléluia. Amélie Jonas. Amélie Jonas. Amélie Jonas. Alors, tant Amélie Jonas, tu comprends que Jonas s'en trouvait où? Il faut se poser cette question. Où se trouvait Jonas? Dans la vendre. Il s'est trouvé dans le ventre du poisson. Alléluia. Jonas dans le ventre du poisson. Jonas avait vendu na kati ya libumu ya mbisi. Chose qui est étrange, chose qui est inexplicable, chose qui manque même de réflexion. La Bible dit que Zambatine du gros poisson a amélie Jonas. Et Jonas a vendu na kati ya libumu ya poisson pendant combien de jours? Pendant 3 jours et nuits. Alléluia. Babi matin et le soir. Donc matin, midi, soir. Jonas a qui na kati ya libumu ya poisson. Mais moi je comprends que na kati ya libumu ya poisson, abandé ko respirer, abandé ko lia, ceux qui na kati ya jeûne, oui, mais abandé ko respirer d'abord. La chose qui est très difficile de comprendre que un homme a respiré pendant 3 jours. Na kati ya mai, mais en plus où na kati ya libumu ya mbisi o na kati ya mai bisika mpepe zalaka te. Alléluia. Est-ce que vous comprenez le wana? À quoi se ressemble le vendre? Vendre zalaka ndenge nini? Libumu ya moto kutu o soko opasoli yango okoyoka ke ebimisaka moto na kati. Siko libumu ya mbisi o na kati ya mai ekozana dimension ndenge nini? Non, je ne suis pas là. La chose qui me touche, c'est quoi? Ma position. Ta position. Quelle position? Ou quelle est ta position? Position nini oyo zanango na moment oyo landa ngai to pozona ndeko Paul na moment oyo. Ndeko nangana kotali solo ko mokati na nkolo. Position nini oyo zobikira to ozanango na moment oyo. Parfois, ozo korate ko bonde la boyebi sans Nzambe. Alléluia. Jonas na kati ya libumu ya mbisi kasi ebe dit que tango mbisi amelie na mikolo ozo bika na kati ya libumu ya mbisi wana ebe dit que sauter le verset 2 ezoba été Jonas dans le ventre du poisson pria à l'Éternel son Dieu. Abi abondela ki Nzambe. Nzambe na ye. Alléluia. Il a fait quoi? Il a prié. Là, je comprends que c'est là où je comprends que cette écriture de 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset 17, Ezabis papa parti oyo, bisika onde pesa, force ya verset oyo, que prier sans cesse. Prier sans cesse. Alléluia. Là, il dit prier sans cesse. Là, il dit que prier sans cesse est qualité que position topé angeline sengyo zala po oluko bonde la Nzambe. Selon yo, est-ce que un homme peut prier na kati libumu ya mbisi? Alléluia. Selon nos makambo, est-ce que mutoki obonde na kati libumu ya mbisi? Na kati ya libumu, na kati ya stoma mbisi. Na kati ya ventre ya mbisi, mutoki ne ko bonde la. Est-ce que ça possible? C'est impossible. Mais ça possible na Nzambe. Alléluia. Pourquoi? Nakoluka Nzambe bisika nyonso oyo ngana mikuti ke nazali nazana makoki ya koloba to pe ya kofungola monoko nanga. Tant que je vis, je dois chercher Dieu. Ma position ne peut pas me permettre de ne pas prier, c'est impossible. Si la position que tu es en train de te retrouver là maintenant, que position wana ezopekisa yo obuluka Nzambe to obonde la Nzambe, c'est que ndo sana problème. Il y a position wana te parce que ceux qui montent na kati le mwambisi abonde Nzambe pe Nzamba yo ki ebongo yo moto o tanto fe na kiti ana biso tanto na kati wendo teka. Pourquoi ne pas parler à Dieu? Na lingo bonde la Nzambe na moya lelo na circonstance moko ozo croiser tozo bikela na position oyo zanango
Na position o mikuti na kati ya mois oyo na fin du mois oyo. Na position wana o mikuti na kati ya problème wana, na kati ya likambo wana, na lingi d'abord yo adresser ta prière à Dieu. Alléluia. Selon Ephésiens chapitre 5, le verset 14, le verset 17, que dit la Bible. La Bible dit, c'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. La Bible insiste que osala inconsidéré t'es. Pourquoi tu veux te faire inconsidéré? Pourquoi tu veux te faire inconsidéré? La Bible dit que ne sois pas inconsidéré, mais cherche à comprendre la volonté de qui? La volonté du Seigneur. Alléluia. Peu importe un moment où Zobi Kanavi, nous comprendre la volonté du Seigneur, la volonté de Dieu sur ta position, sur la position que tu es. Sur la position où il faut comprendre la volonté du Seigneur. Alléluia. Yangalobi selon Philippiens, chapitre 4, le verset 11. Tina 14. Verset kosunga po bon de la vraiment ya solo bon de la malamu. Po bon de la malamu. Po lukanzambe wana malamu. Po lukanzambe ana kati na mozindo. Kasi po ebisa nzambe wana. Je suis là. Po ebisa nzambe je suis là. Il dit, ce n'est pas en vue de mes besoins que je dis cela, car j'ai appris à être content de l'état où je me trouve. Je sais vivre dans l'humiliation et je sais vivre dans l'abondance en tout et partout. J'ai appris à être rassasié et avoir faim, et à être dans l'abondance et à être dans la 17. Je prie pour tout par celui qui me fortifie. Cependant, vous avez bien fait de prendre part à ma détresse. Alléluia. La Bible insiste que l'apôtre Paul est tombé, ya yebi ko ayebi ete azana koyeba pe azana kosusula ete ya koyeba ko vivre na kati ya kozala nango, na kati pe ya kozala nango te, na kati ya richesse, na kati ya pauvreté, na kati ya lobiko pe na kati ya maladie, na kati ya 17 pe na kati ya kotonda, na kati ya kokelela pe na kati ya circonstance nyonso. Nde verset zoloba. Alors eza eloko o Jonas azwaki compréhension moko boye, donc azwaki révélation moko kati na ye, afin de réaliser que dans les bons temps et dans les mauvais moments, lui il doit toujours chercher Dieu. Alléluia. Ce n'est pas sa position de repéguisser l'Ouranzambe, mais ce qui compte à lui que d'abord il faut ailler bananou pour comprendre la volonté du Seigneur dans sa vie. Alléluia. Parce que il est celui qui tient la clé de la vie et la mort. Il est celui qui tient la clé de la guérison et de quoi? De la maladie. Alléluia. Il est celui qui fait guérir et celui qui fait blesser. Il est celui qui maudit et il est celui qui bénit. Alléluia. Dans Matthieu 20, le verset 16. Na position où on s'en trouve, il faut comprendre ceci, que le premier peut devenir le dernier. Le dernier peut devenir le premier. Alléluia. Le dernier peut retourner en arrière. C'est possible avec Dieu. Le dernier peut aussi aller de l'avant. C'est possible avec Dieu. C'est-à-dire que pourquoi moi je ne veux pas regarder ma position, mais moi je dois prier. Je dois parler à Dieu. Et c'est dans ça le premier, il faut que je prie. Et c'est dans ça le dernier, il faut que tu fais quoi? Tu pries. Tantôt Banimboula, aux derniers déjà na katia poule, na katia liste. Aux derniers on se sala, oye que malamute, au moins déjà point échec. Non, tu dois prier Dieu.
Mutaki pena kokufa mais aobondela nzambe na kati ya libumu ya poisson. Wapi modérateur azalaki na ye? Wapi bible azalaki na kati ya libumu ya mbisi? Alléluia. Azalaki na bible nini? Azalaki na modérateur nini or pesa ye a motiver ndeni ya kobondela? Alléluia. Pourquoi? Sa conscience, la position où tu dois parler à Dieu ce soir. Par rapport à cela, yo zoebi sanzambe par rapport na yo. Yebi sanzambe là où tu es. Yebi sanzambe, même si tu es le premier, tu dois parler à Dieu. Mais qu'il est premier, tu as des choses parfois oyo et on sait que la position aux gens qui premier même et rendre qui et zangiso et compliqué et même la forme même yo monde et parce que ils a intercession générale. Je dois prier, je dois chercher Dieu. Tu dois chercher Dieu, celui qui te voit même dans le ventre des poissons, celui qui te voit même dans les ténèbres, celui qui te voit même là où tu es coincé. Ma position ne peut pas m'empêcher de chercher Dieu. Ce que je vois, ce que je vis, je glorifie Dieu, je prie, je continue mon chemin. Je n'ai pas le temps de m'arrêter pour regarder de gauche à droite, mais j'ai le temps de prier, de chercher, de connaître la volonté du Seigneur. Alléluia. Bon de la bisike zwamio, yebi sanzambe. Yebi sanzambe. Attention, c'est la case de Mwambisi. Aki na po sanzamba kambaye. Akambaye na position azanango. Tu as besoin de Dieu qui t'aide. Tu as besoin de l'aide de Dieu. Cherche l'aide de Dieu. Cherche l'aide de Dieu. Dis Seigneur, aide-moi, guide-moi. Seigneur, oriente-moi. Yebi sanzambe. Say my Lord, lead me. Say my Lord, I need your help. Say my Lord, I need you. I need you. I need you in my position. I need you. Yebi sanzambe. Tu peux te retrouver le coup de la jeunesse, mais yebi sanzambe. I need you. I need you. Look at yourself. Look at you. Pray. Ask God, I need your help. I need you to guide me. Yebi sanzamba guide yo. Yebi sanzambe guide-moi. Yebi sanzambe talisa ngai. Yebi sanzambe memanga kamba ngai. Poso yo moko mikambi na kati ya mbula o. Omona ke dabe cheke zingio. Omona ke dama kamsuke o kosa ngote. Omona ke bakake msosa ke simbaga te donc yebi sanzamba guide biso. Enzamba kamba yo na kombo na sumesia. Akamba yo a guide yo. Et na kombo na sumesia. Père éternel, nazongi liboso na yo. Père éternel, na ye na présence to lisusu. Na ye koluka, na ye kotalisa yo ma vie premièrement. Qui je suis, Yahweh? Qui je suis, Seigneur? Yahweh, na mikuti na kati ya bambiskadi, na mikuti na kati ya libulu, na mikuti na kati ya circonstances mo parfois zangi ba explication, na mikuti na kati ya commencement mo boye, commencement ngo ezaka lo wa commencement te, commencement ngo ezaka compliqué makasi, commencement ngo lo la moto okei na kati ya libulu, commencement ngo lo la moto ande bloqué na kati ya ba chaîne. Et Père éternel, na kosenga assistance, na kosenga lisungi na yo, na kosenga aide na yo. Yahweh guide nga Yahweh, Yahweh kambanga na mbula oyo, Yahweh tambusanga na mbula oyo. Je vais connaître ta volonté, je vais faire ta volonté. Oh Yahweh, conduis nga Père éternel. Nana posa lisungi na yo, yo sunganga na kati ba complication na ngai, yo sunganga na kati ba réalité na ngai, yo sunganga na kati ya ministère oyo bengi opesinga Yahweh, yo sunganga na kati ya appel oyo bengi nga Yahweh, yo sunganga na kati ba projet na ngai, yo sunganga na kati ya ndako na ngai, yo sunganga na kati ya nyonso oyo nga nazosala, yo sunganga na kati Yahweh, na kati Yahweh, na kati ya ba plan na ngai, yo sunganga na kati ya ministère opesi ngai. Yahweh aide-moi, Yahweh sunganga, Yahweh sunganga, Yahweh tianga loboko, Yahweh tikanga ite, Yahweh sunganga Yahweh, s'assister nga Yahweh. Papa na eko luka yo, papa na eko senga. Beleme yebisa nzambe, senga lisungi na nzambe, yebisa nzamba sunga yo, yebisa nzamba guide yo. Ata na kati mwambisi, ata na kati ya bisika ozo mona molili mo yako bouger zalite. Yebisa nzambe Seigneur, aide-moi, guide-moi. Yako guide yo na kati ya libulu, na kati ya ténèbres, osluke obimi na kati ya lumière. Pourquoi? Parce que yebi nzela nyonso, il voit tout, il connaît tout, il sait tout, il sait tout, il est tout pour nous. Yebisa nzambe.
yebisa nzambe na ye epai na yo, na ye epai na yo, na ye epai na yo, moninga malamu yo sunga ngai, na ye epai na yo, moninga mobala libala, na ye epai na yo, papa na bana, na ye epai na yo, l'assistant malamu, na ye epai na yo, le tanda, na ye epai na yo, oh le bon berger yo sunga ngai yawe, na ye epai na yo, na ye liboso na yo yawe, yo tika ngai te, oyokisa ngai soni te, papa tianga loboko, papa tianga loboko, na kati ya dossier oyo, na kati ya dossier oyo, na kati ya situation oyo, na kati ya likambo oyo, na kati ya document oyo, na kati ya yawe, na kati ya kese oyo yawe, yo tianga loboko, yawe kambanga yawe, yawe sunganga yawe, yawe kambanga yawe, yo tika ngai te, papa na yokisa masoni, papa tianga loboko, papa conduis-moi, papa aide-moi, papa assiste-moi, papa assiste-moi, papa yo kakabato yawe, yo kanga yawe, na yo kakishonsi na kati ya mwambise yawe, yo kanga papa, yawe yo kanga yawe, papa na ye epai na yo, na ye liboso na yo, ekolo, ekolo, yonde likia na biso, yonde makasi na biso, yonde bomoi na biso, esimba mikati na yo papa, yonde sunga papa, yonde intervenir, yonde pesa biso makoki, yonde makolo na biso, yonde mapafu na biso, yonde miso na biso, yonde makanisi na biso, yonde nyonso po na biso, yonde souffle na biso, yonde makolo, yonde nyonso po na biso papa, yawe sunga biso, yawe kamba biso, yawe guide biso, yawe le maître des temps et des circonstances papa, na circonstance nyonso, na circonstance nyonso papa, ngana zoluka elongi na yo, ngana zobela elongi na yo, ngana zobela yo papa, poto semba loboko na yo, papa yo kambanga, papa yo kambanga, papa yo kambanga, papa yo kambanga, zambe na bomoi, zambe na nguya, zambe na nguya, Dieu vivant, Père éternel, lève ta main, lève ta main, élève ta main. Oh my Lord, I need your help, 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 I need your help. Papa, assiste-moi, papa, assiste-moi, papa, assiste-moi, papa, assiste-moi. Na kombo na Yesu. Manifeste-toi, manifeste-toi, manifeste-toi. Bien-aimé, quand on a intercéder, partout au Kangai, bien-aimé, yo senga lisungi na Nzambe. Yo senga lisungi na Nzambe. Parce que si j'ai chose alliée, ma position, ta position, ma position, your position, my position, our position. Nde yango si je na yo po na kata position wana, chacun de nous a sa position. Tu as une position aux opesa. Aux ana position aux opesa na tango oyo moko miyebeli. Chacun de nous a sa position. Nous avons des positions, mais il y a de différences à la position. Nous sommes dans la position où on se trouve que akangami singana kingo, nous sommes écoutés, azana singana maboko, nous sommes écoutés, azana singana lokolo, nous sommes écoutés, bakangé singana maboko, na kingo, pe na makolo, mais kasi moto na moto, azana position, o azana komi kuta na tango oyo, na kata position wana, yo efoye bisanzambe, na sengi yo guide nga, na sengi yo tambwisanga, na sengi yo conduire ngai, na sengi yo guide ngai, na mbula oyo, na ebandela mbula oyo, déjà na aussi Samuel liboso kalate awa, yawe na sengi kaka ke yo kambanga, parce que kotala oyo nga nazomona, oyo nga nazo croiser, na kati ya jeunesse, nazala lokola jeunesse na kati ya libulu na kati ya mwambisi, na lokola dali na kati ya libulu wa nkosi, na ebite na obanda wapi na osuka wapi, yawe na sengi ete yo ideo lead ngai, yo conduit ngai, na sengi lisungi, yebisa zambe ke na sengi lisungi na yo, na sengi assistance na yo, parce que oyo koya lobi, yo ebite, oyo koya après lobi, yo ebite, oyo koya na mwa tozo banda esika, yo ebite, oza na posa ka nzambe wanda conduire. Quand il te conduit, il ne permettra pas que ta vie finisse sur cette malheur. Il ne permettra pas cela. Dis Seigneur, conduis-moi. Papa Surangai, Papa Sungangai, Papa Tambouisangai. Do banda kinangayawe, kambanga toujours. Na biete, ta la circonstance, et le siminga zaka circonstance. Mutuna kata mwambisi, mais à 8 ans qu'on intercéder. Je comprends que 3 jours wana 3 jours et nuits. Il priait dans les ventres de poissons pendant ces 3 jours et nuits. Lui, il priait et cherchait Dieu. Mais la chose qui peut être impossible, là où il n'y a pas de l'air, là où il n'y a pas un moyen de respirer, mais mon toi bondeli, donc tout est possible à Dieu. Quand tu vois seulement que si là où tu es en train de vivre, là où
tu es en train de demeurer aux homona. Il faut comprendre que seul est Dieu qui est le maître des temps et des circonstances. Il est l'auteur il est celui qui ordonne de bonnes choses quand la personne l'obéit. Il est celui qui ordonne aussi le malheur atteint quelqu'un quand il le désobéit. Il est le seul et Dieu, l'unique est Dieu qui ordonne toutes ces choses-là. Yebi Sanzambe, aide-moi, je te cherche. Yoko Sakate, Papa Kambangai, Yoko Sakate, les bons bergers. C'est lui qui a dit, le premier peut devenir le dernier peut devenir le premier. Dis à Dieu, Papa, je suis là. Je suis là, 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 je viens à toi. Je viens à toi, je viens à toi, je m'approche devant toi, je viens devant ta face. Seigneur, guide-moi, Père, guide-moi, Père, guide-moi, Père, guide-moi. Yebi sanzamba guide yo, a guide yo, yebi sanzamba guide yo. Sengali sungi na ye, yebi sanzamba I need your help. Yebi sanzamba I need your, azana posa soutien na yo. Yebi sanzamba ozana posa li sungi na ye. La bonté de mon sauveur. Et Seigneur, je viens à toi, Papa. Je viens pour chercher ton intervention. Non, c'est nga aide na yo. Non, c'est nga yo guide ngai. Non, c'est nga yo kambanga. Non, c'est nga yo tambwisa ngai. Non, c'est nga laksanga nzela malamu biska we senga na tia matsambe na ngai. Biskani ni oyo lingi ngana ateri, biskani ni oyo lingi ngana salela yo, biskani ni oyo lingi ngana bâtir etonga pona yo, biskani ni oyo lingi ngana tonga mira sika pona yo, biskani ni oyo lingi ngana vandisama, biskani ni oyo lingi ngana tia moto, biskani ni oyo lingi ngana sala oyo sengi na sala ete kati na yo papa. Papa, conduis-moi, papa, aide-moi, papa, aide-moi, papa na sengi intervention na yo, papa na sengi soutien na yo dans ma famille papa, aide ma famille, soutiens ma maison. Aide ma famille, soutiens ma maison, aide ce ministère Yahweh. Na sengi lisungi, na sengi assistance na yo. Papa yondo pesa makoki. Papa sunga ba nyonso, o bazangi lisungi, sunga ba nyonso, o bazangi makoki, sunga ba nyonso, o bakata na maboko, bakata na makolo, yo bako sunga. Na kombo na Yesu Mesia. Seigneur sunga. Yahweh sunga. Yahweh sunga. Eh Yahweh. Eh Yahweh. Limoni sama na yo. Limoni sama na yo. Yahweh telema yo sunga. Bien aimé koba na kobondela lingo za la concentrer koba na ko yebisa nzambe. Yebisa nzambe wana asunga yo. Yebisa nzambe wana atelema. Yebisa nzambe wana alimoni sama. Yebisa nzambe wana atia loboko. Yebisa nzambe wana assiste yo. Yebisa nzambe wana akamba yo. Yebisa nzambe wana apporte yo aide. Yebisa nzambe wana tika yo te. Yebisa nzambe wana simba yo. Yebisa nzambe wana limoni sama. Yebisa nzambe wana tia loboko. Yebisa nzambe wana kamba yo. Yebisa nzambe wana adirige yo. Yebisa nzambe wana assiste yo. Yebisa nzambe wana ozana bosenga na yo. Yebisa nzambe wana zana posa na yo. Yebisa nzambe wana papa otika ngai te. Papa kamba ngai. Yebisa nzambe wana nazana bosenga na yo. Yebisa nzambe wana. Yebisa nzambe wana. Je viens à toi. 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 Papa na sengi assistance. Papa na sengi lisungi na yo. Papa na sengi na yo. Papa na sengi aide na yo. Papa telema. Papa boko, papa telema yo tika ngai boete, papa shimba ngai, papa kamba ngai, papa kamba viandeko, papa tiaro boko na yo, papa yo tika ndeko ona position oyo te, simba pese makati, telemisa ye, kamba ye, atana kati libulu wana, yo apporter aide na yo, atana kati equation wana, atana kati réalité wana, yo bongola, atani boso mirage wana, yo changer réalité wana, kombo na Yesu. Yahweh, nous venons à toi. Nous venons à toi. Nous venons à toi, Père éternel. Nous venons à toi. Nous venons à toi. Yebi sans embenaye. Na ye na peu importe ta position na ngai. Na ye na peu importe ta position o naza komi kuta. Na ye lokola jononce.
na kati ya libumu mbisi ye abi azoluka nzambe. Tantôt aki na connaissance ta koyeba eteke le malheur oyo ekwazaki ye, c'est Dieu qui était l'auteur de ça, mais ye ayebaka eloko moko ke si il est ce qu'il est là, c'est Dieu. Peu importe le temps, peu importe le moment, c'est ainsi qu'il a continué d'intercéder. Jonas a intercédé, Jonas a prié, il a intercédé pendant 3 jours et nuit. 3 jours et nuit, Jonas était en train d'intercéder. Abandé ko bonde là, yo peut-être zo bonde était peut-être sur lembi pour le omikuti na kati ya position mo ozo kwanga ozo compliqué mo ina yo ko bana ko luka nzambe, ko bana ko bela nzambe, yebisa nzambe wana, yebisa nzambe wana, yebisa nzambe wana, yebisa nzambe wana, yebisa Père éternel, yebisa Père éternel, yebisa Père éternel, yebisa Père éternel, yebisa Yahweh, yebisa Yahweh, yebisa Yahweh, yebisa Yahweh, yebisa Yahweh, yebisa Yahweh, oye epai na ye, yebisa Yahweh, tana ye koki, yebisa Yahweh, asemba loboko na ye, yebisa nzambe, lobela nzambe, yebisa nzambe, yebisa nzambe, yebisa nzambe, yebisa nzambe asise yo, senga intervention nzambe, senga assistance, senga soutien na ye, senga aide na ye, yebisa nzambe, Père éternel papa, na sengi aide na yo, na sengi intervention na yo, na kati ya likambo oyo ezingi ba moi na ngai, na kati ya ndeko oyo ya mwasi, na kati ya mama oyo, na kati ya libota oyo, na kati ya famille oyo, na kati ya ndako oyo, na sengi assistance na yo, na sengi aide na yo, na sengi intervention na yo, na sengi orientation na yo, na sengi yo guide, na sengi yo kamba, na sengi yo tambwisa biso, Yahweh oskamba biso, yo kamba biso, même liboso à Jéricho, yo kamba biso, même na kati libula mis, na kati libula poisson, na kati libula poisson, yo kamba biso, même na kati libulu ya bankosi, yo kamba biso, yo kamba biso, yo kamba biso, liboso à Jéricho, yo kamba, liboso libula bakosi, yo kamba biso, liboso à Philistin, yo kamba biso, yo kamba biso, Yahweh assistance, Yahweh aide na yo. Na kombo na Yesu. Et Père éternel, limonisa manayo. Yahweh na sengi intervention na yo. Na sengi intervention na yo. Na sengi intervention na yo. Na sengi assistance na yo. Na sengi assistance na yo. Na sengi assistance na yo. Na sengi aide na yo. Na sengi intervention na yo. Na sengi aide na yo. Na sengi intervention na yo. Yahweh limoni sama. Yahweh kota. Yahweh telema. Yahweh kota. Yahweh telema na yo. Yahweh telema na yo. Eh Baba. Eh Baba. Eh Baba. Eh Yahweh. Eh Père éternel. Eh Père éternel. Eh Père éternel. Yahweh Nzambe nanguya. Zambe nanguya. Zambe nanguya. Zambe nanguya. Papa Papa yo sala. Papa yo telema Yango yo yango. Yango yo. Yango yo. Yango yo. Yahweh na sengi intervention na yo Yahweh. Yahweh na sengi aide na yo. Yahweh na sengi aide na yo. Yahweh na sengi intervention na yo. Yahweh na sengi assistance na yo. Yahweh na sengi intervention na yo. Yahweh telema.
Yahweh telema. Yahweh limonisama. Yahweh na sengi intervention na yo. Yahweh na sengi intervention na yo. Yahweh na sengi intervention na yo. Yahweh na sengi aide na yo. Yahweh limonisama. Yahweh talaboko na yo. Yahweh. Papa telema lisusu. Papa telema lisusu. Papa telema lisusu. Limonisama papa. Oui zatango na yo. Je reprends position papa. Na zongi epai na yo. Na sengi Yahweh. Na sengi Yahweh. Na sengi Yahweh. Na sengi Yahweh. Yo limonisama. Na sengi Yahweh. Yo telema. Na sengi Yahweh. Yo se manifester. Yo se manifester. Yo se manifester. Papa, il est temps, papa. Papa, il est temps, papa. Que ta lumière, que ta puissance, Yahweh. Que ta puissance, Seigneur Jésus. Papa, Yahweh. Papa, Yahweh. Eh, papa. Papa, yo, papa, Yahweh. Yo, kamba. Yo, tambuisanga, Yahweh. Simbola lo buku na yo, kambanga, Yahweh. Kambanga, papa. Kambanga, papa. Kambanga, papa. Tambuisangai. Tambuisanga, Yahweh. Na vendredi, allez là. Na vendredi, allez là. Papa, na sengi intervention. Na sengi intervention na yo. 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 Na sengi aide na yo. Na sengi intervention na yo. Na sengi aide na yo. Papa, ta soutien. Papa, na sengi soutien. Na sengi assistance na yo. Na sengi soutien na yo. Na sengi intervention na yo. Na sengi aide na yo. Na sengi aide na yo. Yahweh limoni sama. Yango yo, yango yo, lelo yo. Hey papa telemana yo. Telemana yo papa. Hey papa telemana yo. Papa telemana yo. Papa telemana yo. Hey papa tala likambo papa tala maya miso na ngeza kotanga tango nyonso. Papa na kati ya libula bakosi. Papa na kati ya limwambise. Papa na kati ya na kati ya ba Philistin papa. Na ebite qu'est-ce que je dois faire papa? Papa libosu ya Goliath. Papa libosu ya Jericho. Papa na sengi yo guide ngai. Na sengi yo guide ngai. Na sengi yo orienter ngai. Na sengi yo tambwisanga. Na sengi yo kambanga. Na sengi yo diriger. Na sengi yo diriger. Na sengi yo diriger. Na sengi yo tambwisanga. Na sengi yo diriger. Papa c'est le moment. Papa, c'est le temps. Papa, c'est le moment. Papa, c'est le temps. Papa, c'est le moment. Papa, c'est le temps. Yebi sans zamba dirige. Yebi sans zamba kambayo. C'est une assistance en zambi. Yebi sans zambi tangango yangoyo. Tangango yangoyo. Yo yelibo sonayi. Tangango yangoyo. Yakota likambo wana. Tangango yangoyo. Ata na position aux alleli. Na position wana. Na position wana. Na position wana. Na position wana. Ta position. Ta position. La position que tu es là, la position que tu es, la position que tu es là à présent, la position qui compte, la position qui compte, la position qui compte. Yebisa Père éternel, talanga la position où nazali coincé, moyen respirer zalité, moyen respirer zalité, moyen respirer zalité, moyen respirer zalité. Yebisa nzambe, yebisa li senga nzambe senga li sungi na eh Yahweh, vraiment na kokite kabisa. Yebisa nzambe na kombo na Yesu. Yahweh na sengi intervention na yo. Yahweh na sengi intervention na yo. Telema na yo. Yebisa nzamba sunga yo. Yebisa nzambe na sengi li sungi na yo. Yebisa nzambe na sengi yo gidenga. Parce que Jonas na kati alimwambisi aki na posa biloko mibale ya liboso ntango azobondela. Il a compris que il a besoin de Dieu. Ana posa lisungi ya Nzambe. Même si akoka na mokili oyo aka na posa lisungi na Nzambe. Même si akoka dango te azala na posa lisungi ya Nzambe. Donc lisungi ya Nzambe na kati ya Jonas ezalaki très important. Ezalaki très important. Ezalaki très important. Yango pozo yebisa Nzambe na ngonga oyo nga aza na posa lisungi. Na posa aide na yo. Na posa help na yo. Na posa lisungi na yo. Eh abi bala yebisa Nzambe na Nzambe. Abina Nzambe agina po Nzambe agide parce que habité na kati ya mwambiso wana akomi bisikani ayeba gite
ayebaki te soki aza na point nini, ayebaki te ka ndenge aza na kati ya mambisi wana akomi na ville nini to akomi na aveni nini to akomi na district nini, ayebi te. Mais abi na nzambe malgré aza na aveugle aomonela oyo te moto aomona nde poisson, ye nzambe aguide ye. Tu as besoin de Dieu qui te guide. Yebisa nzambe aguide yo, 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 yebisa nzambe na lingo intercéder pour na vie na yo, na lingo za concentrer. Dieu Père éternel, aide-moi, guide-moi, aide-moi, guide-moi, aide-moi, guide-moi. Yebisa nzambe, yebisa nzambe, yebisa nzambe, yebisa nzamba sunga yo, yebisa nzamba guide yo, yebisa nzamba sunga yo, yebisa nzamba guide yo, yebisa nzamba guide yo, yebisa nzamba sunga yo, yebisa Seigneur, guide-moi, guide-moi devant le Goliath, guide-moi devant le Jéricho, parce que Jéricho les a liboso na yo, ebite nzela muso okende ezali te, po ndozo mona Jéricho, ozo mona mir wana liboso na yo, yebisa nzamba aide yo, yebisa nzamba sunga, yebisa nzamba aguide yo, yebisa nzambe wana, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Lelo yo. Yebisa nzambe, Père éternel, aide-nous. Lelo yo lelo yo, lelo yo Yebisa nzambe, yebisa nzambe, tu as se pleurer. Yebisa nzambe, tu as se pleurer. Yebisa nzambe, tu as besoin de lui, parce que c'est son temps, là maintenant. Yebisa nzambe, mais voici je suis là, mais voici je me dispose, mais voici je me tiens, mais voici je cherche ta face, mais voici Père éternel, me voici limonisama, me voici nazobenga, me voici otembo loboko na yo, me voici otikanga boete. Papa sungangai, papa guide-moi, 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 papa guide-moi. Yebisa nzamba guide yo, yebisa nzambe orienter yo, yebisa nzambe liboso a problème wana, liboso likambo wana, liboso kese wana, liboso complication wana, na kati ya position oyo ozana ngo, yebisa nzambe nga azana poso guide nga, nzambe ozana poso, yebisa nzambe ke ozana poso ya sunga yo, wana poso ya guide yo. Yebisa nzambe la mi fidèle, yebisa ya kamba yo, yebisa ya tambwisa yo, yebisa ya orienter yo, yebisa ya diriger yo, yebisa ya orienter yo, yebisa ya diriger yo, yebisa ya kamba yo, yebisa ya tambwisa yo, yebisa nzambe, lobela nzambe, belela nzambe, talisa nzambe. Yesu. Seigneur, aide-moi. Seigneur, guide-moi. Seigneur, sunganga. Seigneur, sungangai. Molinga minangai. Oya tango nyoso. Nami kabina yo. Yebi Seigneur, je dis que omi kabi epai na ye. Yo mitiki epai na ye po ya tamwisa yo. Po enda kamba yo. Et la position, sur la position que tu t'en trouves là maintenant, Yebisan Zambé, moi j'ai besoin de toi. Yebisan Zambé, nga sengi intervention na yo. Yebisan na mikabi epai na yo. Yebisan Zambé. Kende. Yebisan Zambé, na mitiki epai na yo. Na mikabi epai na yo. Yebisan Zambé, yebisan Zambé, yebisan Zambé. Nga lingyo bondela, nga lingyo prier bisike zwami yo. Na lingyo zana conscience yo banyo sa na présence ya Nzambe. Na lingyo yebisan Zambé. Pour les alikambo a position, ma position, ta position. Yebisan Zambé, yebisan Zambé, yebisan Zambé. Talisan Zambé, prêt, yebisan Zambé. Bondela bisike zwami yo, yebisan Zambé.
wana mikabi epai na yo wana ye epai na yo nzambe ya bolingo nzambe wa bolingo malgré bozanga botosi ya jononce malgré kitetitese na ye malgré kodérouter le chemin ya mikaba kepa nzambe ya mikaba kepa nzambe ye azalaki na confiance epa nzambe même si azobwa ene kosala oyo nzambe osengi asala mais ye ayebeke oui nzambe ane nzambe na ye pourtant abondela bike l'éternel son Dieu il prie son Dieu. Quel Dieu qu'il prie? Il prie le même Dieu qui lui a envoyé qui n'a qu'à Ninive. Yebisan Nzambe, ta position ne peut pas t'empêcher de chercher Dieu. Tant misuba zo bondela, tant misuba osakana, tant misuba mela masanga, tant misuba na kata barba hotel, tant misuba okende ko iba, tant misuba okende ko bunda, tant misuba okende ko saba désordre ba trouble, mais tant on est yo se dispose au bik Nzambe, mais voici ma position. Yebisan Nzambe, Yebisan Nzambe, Yebisan Nzambe, Bamesanarana Nzambe te, Bamesanarana Nzambe te, so Bamesanarana Nzambe, kasi jeunesse alinga bondela na epete, alinga tika, anga vanda, mais à mon avis dimanche komaki na ngwana il fallait prier, atali ba tempête na kati ya bateau, abungisi biloko na ye. Atalo to bungisi biloko pona ye habite oyo kominga fona swana nzambe wa ponanga benganga ta position ma position your position my position yebisa nzambe talk to God yebisa nzambe I need your help yebisa nzambe I need you to lead me yebisa nzambe I lead you to guide you yebisa nzambe wana I lead you I guide you yebisa nzambe wana 2 points wana moi je veux que sunganga Yahweh na lingi tu sunganga Yahweh Abina Ephésiens chapitre 5 le verset 17 le biété. Ne sois pas y considéré. Ne sois pas y considéré. Mais ce que moi je te dis, cherche de connaître la volonté du Seigneur. Cherche de comprendre la volonté du Seigneur. Seigneur Père éternel. Seigneur Père éternel. Seigneur Père éternel. Seigneur Père éternel, Yahweh na senge pai na yo. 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 Yonas amekutaki na kati ya libumu mbisi. Ekomaki tana yenda tiaki sirière olukasiko nzambe. Ekomaki tana ya tala mutu te. Ekomaki tana yenda se disposer na point na ye. Ekomaki tana ya aluka nzambe by himself. Et comme Akitana yenda mi déterminant ba ke o ezatana nga this is my time to search for God. Ezaki tana ta wanda go look your neighbor, anda go tala voisin, tala frère, tala sister, mother, father te. Ezaki na tana yenda comprendre temps o nga funa luga nzambe. Temps o nga na funa bela nzambe. C'était le bon moment pour lui. C'est le moment opportun pour toi. Tu dois prier, tu dois demander à Dieu Père éternel, Yebi sans Nzambe. Yebisan Nzambe, c'est le bon moment. Yebisan Nzambe, moi je te cherche. Ami kuti na kati ya bisika wana etufuma mikangami. Eska ko kende zalité, nzele zalité, partout est bloqué na kati ya libumu. Il y a les appareils, il y a les parties na kati ya nzoto wa mutu. Oye liaka biloko mutu aliaka enya kuta ko misango muke po sala ngo salité. Songa na comprendre comment ça fait tika na kati ya mwambisi kasi ba organe oye liaka biloko oye nika biloko kasi mokolo wana enika shona c'était pourquoi parce que il y a tala ki position na été amikuti na kati ya machine eliaka oye et comme ça biloko poussière et kata biloko kasi ya tala ki yango tia biloko bonde. Parce que moi je sais, quand tu cherches Dieu de la sincérité, quand tu pries Dieu dans la position que tu es en train de t'en trouver là, Dieu, il est un Dieu vivant, il est un Dieu appelé d'amour. Père éternel, guide-moi, soutiens-moi, aide-moi. Guide-moi, soutiens-moi, aide-moi. Eh Yahweh, nakumisi, oh Yahweh nangaye. Eh, kumama na yo. Nanga yo Yesu Yahweh yo kumama na bondeli yo nzambe nangu ya papa na bana
yozali elonga na basantu nga naluki yo na pokwa ya lelo yo kolo yokamba bomoye na ngai yo yopesa nga lobiko nga na liboso na yo nzambe na ngai yo kumama na yo mopesi na basolution Yesu Yahweh kumama Bien-aimé yebisa nzambe Yahweh yebisa Yahweh oyo kaka mato ine ko matina kasa mwambisi yebisa nzambe tani vali to ya moto eyo katina kasa mwambisi yazana makokia kwa yo yanga zolo ba ete selon Isaïe 59 bien temato inza moskete pona kwa yo ata ba fingi batonge ata ba seki batonge nalapi indai na Yesu nakoki kozonga simateo. Ta position ne peut pas te faire reculer. Ta position ne peut pas te faire reculer. Ata tes circonstances là ne peut pas te faire reculer. Ozonga simate. Ok, na bien dit yo ebisan Zambé, moi je me tiens toujours là à ma position. Yebisan Zambé nga telemiga wana. Ma position, moi je suis là, ma position là. Na titre o ebelinga wana na luka yo abela yo kabisika wana ngana zaka na poste assistance na yo ngana yo ga tina suwa ngala cholo wala sonzo ngana otika ote ebisan Nzambe nazaka na yo yebisa nazaka na yo sunga ngai kamba ngai kumba ngai sanga ngai kumba ngai yawe tambwisa ngai mema ngana tinga miyo na otika ote yepo wani yebisa Nzambe pasi mingi kuna na ngomba ya Golgota undimaki kokufa pona ngai Yesu Yawe kumama Yawe na senga intervention na yo yaya malamu Emmanuel papa malamu Emmanuel mosungi malamu Yawe nazo bengo lokola Jonanse lo sambo la ngaza lokola sambo Jonanse nazo luka yo na 3 jours wana na nuit wana nazo belela yo ce n'est pas pour rien ngana sengi intervention na yo ngana sengi aide na yo Yahweh oriente-moi Yahweh guide-moi Yahweh kumama kumama na yo Yahweh kumama mobikisi malamu Yahweh kumama na pokwa lelo Yahweh toluki yo tobeleli na moya lelo Yahweh ngana yeba yo hata nalibu mwambise nalibu la bakosi hata na situation yo na yebi kisite na beleli yo kota makambo na ngai nzamba bakomba ngana beleli yo makoki na ngai yo nazalaka na yo na pokwa lelo na mona onga na simba lelo na vendredi ya lelo Yesu kasi bayeba nazalaka na Nzambe nasalelaka yo ata bapiaka ebelemie
Oh Yeshua. Car ndenge so bonde la wana koba na koyebisa Nzambe. Prie, parle à Dieu. Yebisa Nzambe lisungi intervention na ye. Yahweh kuma nazalaka na Nzambe kumama Yeshua. Ô Père éternel, que ton nom soit élevé, soit glorifié parmi nous. Merci pour ta présence. Merci pour ta main puissante parmi nous. Merci comme tu nous as guidés ce soir. Merci de mon biso na poko alelo Yahweh. Na kombo na Yesu Messia. Kumama na yo pour la manso salikati na biso. Kumama na yo pour la victoire. Kumama na yo pour la réponse. Kumama na parce que tu avais, comme tu nous as protégés, comme tu nous as gardés. Sois glorifié, sois élevé, Père éternel. Tu es qui a pour na golugaya. Tu es qui a pour na kumisaya. Pour na sanjolaya. Pour na tombolaya. Tu es qui a pour élever ta main. Sois glorifié, Père éternel. Sois glorifié, Giovanni ici. Merci pour ta main puissante. Merci parce que tu as veillé sur nous. Merci Nathan Otozogi pour prier dans notre intercession générale au Yahweh. Yahweh, merci comme tu as veillé sur nous. Merci comme tu as répondu à nos questions. Merci comme tu nous as assistés dans nos positions négatives, dans nos positions là où nous sommes en train d'être brûlés, d'être coincés. Il n'y a pas de respiration, tout est bloqué. Il n'y a pas l'espoir, Yahweh. Merci ce que tu as fait, même dans le bon, tu nous as pas délaissés. Yahweh, tu es le maître des temps et des circonstances. Nous te glorifions pour te bienfait, pour ta bonté. C'est ainsi que pour un seul peuple, comme un seul peuple est réuni par ton nom, nous te glorifions, nous te levons, Père éternel. Nous abandonnons encore à toi et nous laissons le reste de nos programmes entre de saintes mains. Veille sur nous sur cette soirée et le lendemain et tout le jour et tous nos marches. Sois avec nous. Otika bisote, Zana bisolo. Penati qui servi ce dimanche na siama boko na yo yeba ko kide biso ba kamba biso yango lokola libota moko ndenge to bondeli pe to kumisi ko mwanza me de ko lokelo na kata présence na yo to si likomelo biete là où 2 ou 3 sont réunis par ton nom, toi tu es parmi eux Yahweh yango to kumisi kombo na yo na kombo na Yesu Mesia kumama na yo bongani te libanga na talo mokonza ba konzi nde lokola libota moko to lobi susu. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. Kola pambola biso. Bonne soirée à tous. Yo bondela biso longo na kati intercession oyo. Zamba mona yo azala na yo. Okende malamu, pourquoi malamu? Tokutani susu awa mokolo ya dimanche na 8h. Tobele mapona koluka Nzambe dans notre culte d'action de grâce. La dernière dimanche, il y a mois, il y a janvier. Oyo. Soyez bénis. Bonne soirée à tous. Bye bye. Shalom.